Beti Mololo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Na sengyo devora makasite na lobikaka oganga amen pour la gloire en Zambé. Alléluia. Parce que c'est un moment de délivrance. C'est différent. Ceux qui te rejoignent dans le séminaire, ils pour la repentance, ceux qui sur la foi. Mais oyo, ils ont na koti, tina obima, na solution. Na oyo kanzambe pona zoba disposition, nini na kobondela. Na oyo kanzambe pona zoba mesure nini nga na kosa la prière. Tolobi amen. Nzambe alola apambola biso to beteli maboko makasi ya malamu. Lobe aki mukolo liboso et puis toi qui une imperfection te biso baka mukolo liboso e ko sala bo imperfection de la guide. Imperfection de la guide. Sécurité veille. Veille. Sécurité veille. Sécurité veille. Billy veille. Billy veille. Satan a zana posate bananzame bapa mwama. Il faut veiller en fait que atangungie les kate. Alléluia. Tout bon de l'ensemble. Seigneur, merci pour notre deuxième jour. Monguna boa kela ki babisusu maladi po basala lelo te bayi baba vérité. Mais alongi bangote lelo basali yao. Satan a contre karaki ba chemin ya batu po lelo batu musuba longate. Mais alongi bangote lelo basali yao. Na pamboli yo au-delà ya nyonso parce que vous allez nzambe oyo bongisi makambo osai na lolenge na yo. Na pamboli yo parce que nazo yebake lelo okobakiselo ko moko na obiso so akilobi. Na béni yo parce que moko atiki famille na ye ayawa eza po alonga. Nazo pambola opo na moni na simaki ya bloquer ma vie batu ko sepela poko bonga. Nazo pambola opo na bato nyonso bayaki na certitude bayebi ke ba kosonga boite. Nazo pambola parce que to bongisaki moment oyo pona ba oyo ba yeba mériter bénédiction. Nzamba lola lokolo sepela kana bato yo kela lo lingi na yo. Sala moko na moko bolamu. Esonga motema na biso yali ata to bondeli pona yo ko yoka. Biso za banyama te, to za banzete te, to matiti te. Mais to bikela moyo na nyonso sana sena moyi. O kabolika muto sali lokola yo. Bato ba lokola yo bazo biso nzambe salela bango ndenge po lingi sala bolamu. Na pamboli mama kitoko na sakoli lokola mosai na nzambe lokola matambe na yo nyati awa même kamo bondela nango il y a 5 ans et aussi matin kasi na kia bloquer ma vie à tout oyo oko témoigner nzamba bomoy oko témoigner nzambe oko mona bolamu nzambe oko mona kimi nzambe onode tika bato nyonso bako témoigner nzambe na édition yo sala na kati bato bakomona bolamu nzambe yosala na kati au nom de Samuel chapitre 13. Donc on continue le message à lobby et puis nous allons nous arrêter puis to bondela. Lobby na saki protocole c'est pourquoi na mataki après 18h30. Na baniko loba 19h. Mais lelo tolinga lokola er na biso à 19h30 to c'est pour la ceux qui to déborder à 19h45 50. 2 Samuel chapitre 13. Le premier verset passe tout bandaki. Bandeko ba yele ba yaki lobité bo perdre le côté parce que tout tanga ki wana. To salika suite. 2 Samuel chapitre 13, les premiers versets. Merci pour le respect na biso di boso wa banzambe. Nous lisons dans le nom de Jésus. Amen. Je disais nous lisons dans le nom de Jésus. Amen. Après cela, voici ce qui arriva
Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. Tala sima makambo nyonso Absalom oyo azalaki mwana David ye azalaki na ndeko na ye ya mwasi azalaki elongi kitoko penza kombo na ye azalaki Tamar. Et Amnon, fils de David, l'aima. Pe David mosusu na kombo ya Amnon alingi ye pe asepeli na ye. Amnon était lokola na ote ya mbala moko nazwaka pema oyemi mingi soki okatani avant tokosouffrir pema. Lui c'est le fait trésor tantôt mona kaka na ba fiche tantôt yokaka c'est trésor ifuna. C'est un frère qui se défend bien, très bien. Allez, ok. Après cela, voici ce qui arriva. Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle. Qui s'appelait Tamar. Et Amnon, fils de David, l'aima. Amnon était tourmenté jusqu'à se rendre malade à cause de Tamar, sa sœur. Yaya makamia mona ka yebite. C'est pourquoi makama bolingo ba pesa conseil mais ba oblige à rater. Ba pesa ka conseil. Soko lobina lingi soute en tout cas soko lingi kaka o su muninga na ngate. C'est que ndako na yo ko ya soute. Pour lobi soki okuta mosa mosa na ndako. Amna komiti na niveau belle pour na leki na ye. So bana ola nanga lobi très bien. Bande komi bali na basi surtout les jeunes. Vous devez vous comprendre que na vie ezaka loi semence. Moto linga tama lokola kufa ya bato libanda te. Moto linga tama lokola kufa ya yana ye. Et puis ya kotinda comme lokola malade. Il se rendit malade à cause de la petite sœur. Nous sommes bimina était et aussi mbate. Nzambe ana ba makoki ninga zala kaboy. Alongola muntu azali kola kitsaina se. C'est pourquoi même au mata keba nzambe ni muntu wa matisa. Soko lobi ozo mata sans nzambe kokwe zala kama be. Angoso mona ngai même à ton église tu vas salir par réunion par papa au moni nenge zawana na kanga mona kela ndako tida ndala ba mesiro bozozwa. Moi j'ai peur ba mesiro botika kana kinotea même ça dans 3 personnes il y en a 10 personnes botika kana kinotea yekuta na 10 ngamba na kinekodi mais botika kana kene comme battre la manaboya katena ndima kama ba mesiro musozo langana kata église awa oleka boete oleka muso babotika soki ba mesure leki soki nzamba loba kiti sayo parce que nkolo la opesa musala peso batu liboso na yo apesi on tout la shabbat soko zokoka ko nga charge tu deviens de plus en plus orgueilleux mokola ko longola bango yo sili to mona ndenge bingambe bakwea na mboko yo ka il est monté il devient orgueilleux nzamba longole kuna kitisi et loko écouter na mandeko mususu est servir biso to dans cima d'exemple. Alléluia. C'est pourquoi mon angai natala quand même moi na ekodim. Et c'est rare pour na zonga nanda kunanga samedi 20h et rare. Soki na zongi nda kunanga samedi avant c'est que na zongi 22h. Je commence à 9h. Même mbudi na okende partout na corona bakati batu ba otambola te ngana bakashine na ngai tina mbudi tina kinkole ti partout. Problème nangeza maladie eza mais na ebite condition bana na nzambe ba vivre ndeni na ba moment au fond ya bato ediminyaka na za obligé na toujours chaud ça dit ngai na sala ki ba culte tina corona ba porte ko kanga mato fongo porte
nazawa na oteya baotia na ba réseaux sociaux na oyamba batu ba pania offrande za ti corona ezongaki na bisoki nzamba abito okufa to okufa mais pona musala na yeto za obligé na koyoka mundimisalité te pona banga na obela parce que nga naza berger ya za brebis donc même bébé ana pota ngai nde funa ya na sweli panayi. C'est ça mon travail. Na omona ta ba suba mesure na kobita ndako na ye lobi na changer na changer so na lobi na changer ba oboya na pese bonga mukongo na sali pose ngai problème na ngai je vis parce qu'il y a des brebis devant moi. Quand il n'y aura plus de brebis c'est que Romain a ça inutile. Alléluia. Nous avons changer. David a sali ma bête tellement trop. Nous pouvons nous asseoir. Lui il va continuer à lire. Merci beaucoup. Que mon Dieu vous bénisse. Merci. Nous avons pas mbola bino. David a sali ma bête tellement trop. Clément tout ce nayo. Tu es à tel point que moto oke linga mwana na ye. Moto oke linga mwana David ya mo payate. Ya mwana na ye moko. Ngana lo baba semence qui a bloqué ma vie. La première partie de la vie, ce sont les semences des arrière-parents qui ont fait à ce que vie à moto lelo et beba. Milona, yaba botio ba leka, biloko ba lona, yango sala ke lelo vie comme o yango komi. Message nanga yango wana. Na tia virgule lelo pour le passer Patricia continue. Ebite nini nzama ko tia ya cœur. Pour y avoir les mains à blocage. Na habité par rapport à ce thème, message ni nzamba opesai. Est-ce que tout le monde peut dire amen? Tanga Clément. Car elle était vierge et il paraissait difficile à Amnon de faire sur quelle la moindre tentative. Donc à qui vierge et à qui difficile pour na ye amega ko tenter que abimanaï. Il paraissait difficile d'Amnon de faire n'importe quelle tentative et pas à Tamar. Pour dire que l'équipe n'a pas vierge. C'est-à-dire Amnon a Tamar, bakabwani kaka ba maman, mais papa moko. Parce que Tamar a qu'il est Absalom. Absalom a zamona David. Amnon peut zamona David, mais na maman mususu. Maman moko tena ba Tamar. Mais Amnon, moi si à mon bien, il faut bimana yezatama. Et puis mon thème manaye et baby le kola kufa. Abingaka Tamar ou rien. Ce qui n'a bimina été ngana usakini yate. Na kangina fumo la parenthèse moko avant papa Clément Tanga. Non, c'est Dieu. C'est Dieu. Il y a punition. David a bandé au sala. A mon niveau na moi si pour moi David est en or qui pète. C'est-à-dire que mon niveau na moi si kazaka kitoko alingiye. Aya otuna kolona yeka après. Ya sabimina ye. Et puis on peut résister ndeni. On peut résister ndeni. Eza lokola mwana base mwana na basemi si mwana yana ndako bona zemi pokomona ndila mwana ngo komopoka basoyi bozomona komolala mingi nde banolala liboso te akomi moi très lent bozomona makamunyoso parce que zemi mba bazemi yaka ba formule belé musu komisi mutu bidala la ala ta place batu basali boye ayoka bapongi musu ya basoyi musu pe komisa ka lokoso akomolia mingi amone loko lekate musu biloko ngai dongo ezala kama belé. Maman a séqué na bayebi. Mais moi je vous parle en tant que médecin. Donc on a facilité au yeba. Basé me bien na bisa man passer na biona ya zemi. Ou yebi ni nga bio. Na yebi domaine nga ngono no. Donc na yeba na nga soko bandi na yeba na ngai. Na tukisa na ngai yote atuzo bisa nga mama papa santé bien. Micro na compagnie na tala nga na sa motema na seki na ngai. Bakolo na oyeba après. Mais bon, ça a déjà ça biminaï. Alinga moi si a yuri a télémica likolo à balcon. A moni moi ça qui toko kuna au sokola. Et bon que cela moi si wana.
Baimemeli ye mwasi abimi na ye na sibatuni mwana mwasi ya nani mwasi yango kitoko mwa ete abi mwasi ya iri abi soda na yo akegere soda na muto matata soka yebi yango asala nga mabe asali lettre atini koto bazana guerre abi bozongisa iri awa comme osanga rapport à guerre bo pesa ngo pa iri l'air iri ya kosonga yebisi bango lobi apesi rapport à guerre tesi yebo sava osonga lobi kene ko la ndako na yo iri lokola soda malamu ayebike akokela na ndako na ete parce que na bitumba parce que na ndako ko na mwasi eza lokola mwa libabe akokezo masasi pam abesi mate David a insisté abimina ba sentinelle ala libanda ba sentinelle bazoki na tongo balobi moto yo tina kela na ndako na ye ala na ndako ndite ala na biso David a insisté encore bi non yo uti ko buna makasi baninga batikali kuna yo zuma privilège akoya ndimo zo mwa repos kene ko la na ndako na yo a insisté deuxième jour iri abimi libanda ala likana ba sentinelle ti David abia do poema David ali lokola sa bimina mo sinayi malamu azongisa ye abima na mwasi alala na ndaku na ye posungise me mwasi ko yebana David alobageno lera witaki na guerre ayaki alalaki na mwasi na ye mokola ko tika ba courrier alalaki na mwasi pe mana tongo c'est sûr zeme kota ki lero wada iri tellement pe soda mayele aboyi ko kende David a sali lettre atini pas général na guerre abi soki iri ayebo chaye na guerre erbo banda bataki bo chaye muntu aliboso parce que batali boso bingi bakufaka bachape iri muta liboso bakenda zo masasa kufa mwasi pele zeme koli ebimi na miso bato babesa zeme ya roi azui mwasi baketike pa David tala dimension David abana ko opérer ti mobala kufi ya tikiri ko récupérer mwasi abotele mwana abana ko bota en désordre eza ba calcul na kangi pona fongo la parenthèse ba musuzo kamwa ese na libana na kuna na sokana merci na fongo li pona la parenthèse moko to na qui a bloqué ma vie na fongo la parenthèse ozoba e bongo za yeseka linga keza makamana non nzamba za capable bebisa mutema ya mutu po mudirie nzambi ana capacité a bebisa mutema ya mutu moto asala buzoba na sima pesa ma mudirie il t'envoie vers le mal. Tango sali busoba ya ena sima frappé. Na zuka exemple simple. Ya Moïse face à nani? Ya Pharaon. Zamba ebisi Moïse abi kende. Moi Dieu je te ferai Dieu devant Pharaon. Kende liboso Pharaon na kosala onzambe liboso Pharaon. Moïse abi osa difficile pour moi na convaincre. Abi j'endurcirai le cœur de Pharaon. Boya kobimisa bino bana ya Israël na kati Égypte. C'est alors tango boya moi je ferai éclater ma gloire. Donc na ko yinisa motema ya Pharaon aboya kobimisa bana na bibana ya Israël. Le ya ko boya siko ba miracle nyonso ngana tshela maboko na yo e bando salama. Pour ce qui Pharaon ni na bimisa bino na pete. Moi yo boka bateau na se ebimani oka ezate. Moi yo boka bateau na mai ko makila ezate. Moi yo boka bateau ko malepre ko partout ezate. Mais pour miracle sima na okomisa Pharaon ko le nemi na yo. A oboya. Le ya oboya. Yo miracle ko sala obima nzambe liboso na ye. Ese mon nom dit amen. Chika demo aloka yo kaka nzambe ne mutu azotinda yeya ayaka na butu asamu moso banga yo chika yeya aloka yo nzambe mutu azofongola ye ba porta ya epa ya bato abima demo ya yanke pa na yo abima fute po akoluka yo tia olemba na vie aosimba ote kolingaka te bato nyonso basala mabe te oyo kosala mabe tika porte bible bi celui qui garde Israël ne dort ni ne somnole lui c'est Dieu eyebi ke bituma mingi elekela yo na vie oyo oza nzambe asa bomba yo komona te ke nzambe apesaka yo kaka pema non laisse-moi te dire na 2017 nzambe abikisaki yo batikelaki yo maladi liboso ya porte ya ndako olekanaka wana onyataka mpe yango mokolo wana ololaka bien te oyokaka motu pasi demo akendaki na kana ye abeti mbunda asepeli une semaine après amoni ozoleka liboso ya lopango na ye soki azotuna wana motu anyataka kisi obio moto mosusu esi ozondimela ngai soki ozondimaki nzambe azalaka yo laisse-moi te dire kasi abomba yo liboso banguna na yo
Asha protéger yo liboso ba ennemi ya vie na yo. Nzamba protégaka yo na volonté na yo te. A protégaka parce que oza eliliki na ye, oza image na ye. Eloko liboso a protégaka yo yango wana. A protégaka yo kaka te po pesaka mbongo na église te. A protégaka yo parce que asala yo lokola ye. Bakosaka na yo te. Nazo sako lokola mosala nzambe. Moto akoluka sima bana na yo, nzamba kutana na bango. Oyo akoluka sima vie na yo, nzamba kutana na ye. Oyo akoluka lekela banzela na yo, na fongoli lola moto nzambe ekita. Oyo akoluka lekela banzela na yo, na makuta ye. Bana kobeta maboko, bana kosaka. Loba moto nyonso akoluka lekela banzela na ngai, nzamba kutana na ye. Oyo akoluka lekela banzela na ngai, nzamba kutana na ye. Oyo akoluka sima vie na ngai, nzamba mona ye. Oyo akoluka sima bana na ngai, nazoka maboko na yo te. Bana kotomboka, oza ki ya bloke ma vie. Koteaka muke priye. Beta maboko loba, oyo akoleka na nzela ya bana na ngai, nzamba kutana na ye. Oyo akosima bana na ngai, nzamba kutana na ye. Oyo akosima libota na ngai, nzamba kutana na ye. Oyo akomeka kosima vie na ngai, nzamba mona ye. Bana kobeta maboko ozosaka, ozodeklare, ozoloba, vie na ngai eza sacré, vie na ngai eza sacré. Libota na ngai, moto akomeka wana, nzamba longola ye. Na banzela na ngai, oyo akotia barrière, oyo akobloke ngai, oyo akotelemela ngai. Nzamba longola ye, nzamba lidikilize ye, nzamba komisa ye pamba, nzamba komisa ye pamba. Oyo akomeka na vie na ngai, na mosala na ngai, na kelasi na ngai, na avancement na ngai, na lobi na ngai, na libala nazomona maboko na yo te. Ozoleve leba moto akosima mobali na ngai, moto akosima bana na ngai, moto akotima banzela na ngai. Nzamba longola ye, aleki na banzela na ngai, nzamba tia ye pembeni, aleki na banzela na ngai, nzamba lidikilize ye, aleki na banzela na ngai. Sonto yaka mama, lekebende bo sonto yaka baba. Tango ozotomboka, tika bato nyonso basima vie na yo, nzamba longola bango. Bato nyonso baleka banzela na yo, nzamba komisa bango pamba. Tika priere na yo lelo, efuta yo. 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 Onodo na okolobia beta toloba vie na ngai eza sacré. Tango ozobeta mololo, nzamba futa yo. Lokolo obeti yango koleka voisin, lolo efongwama. Lokolo obeti mololo wana koleka voisin, lolo efongwama. Lolo efong mololo wana kaka avant tokoma 12h lobi, nzamba apesa makambo ya sika avant 12h. Nasakoli lokola pasteur, lokola berger, lokola mosakoli avant 12h vi mosusu ekota. Nalobi lobi avant 12h, soza na foi, ozondima, okoyoka appel oyoka kala ebenga yo, po pambola yo. Moto nyonso obeta mololo koleka voisin, nzamba ayokisa monguna na esoni, ayokisa monguna na esoni, ayokisa monguna na esoni, ayokisa monguna na esoni, ayokisa monguna na esoni. Onodo beta toloba vie na ngai eza sacré. Nzamba asalelaka oteka mpona bolamu na yo, me nzamba asalelaka o mingi parce que asala yo lokola ye. Akondima te ayoka soni na vie na yo, akolinga te satana abeta mbunda likolo ya motu na yo, oyo oza image na ye. Halleluya. Na mai koexplike bino mpona nzela ke nzamba akoko bebisa motu motema po aya. Apesi bino ka exemple ya Moïse liboso ya Pharaon. La Bible dit, j'endurcirai le cœur de Pharaon. Et Pharaon ne cessera jamais de vous suivre. Et par là, moi je ferai éclater ma gloire. Akolanda bino menga mona obebisa motema na ye po aya. Yango na nzamba komisa ki Pharaon lokola zoba. Oyebi soki nzamba komi ko bebisa vie ya moto. Nazo mema bino, ano ko feli pona ke na bino tie pa ya David. Parce que
les nazoté matière David na verset na otanga na bike ba lecteur la Bible bazao bato bateka sur la délivrance Esaïe dans les réseaux sociaux bati nango partout moto moko komona te place David aloni mabe po ke no buka mabe na phrase na otanga ezate mais naza ko faire marier yango na vie ya David a regretté nini que mwana na ya mobala bima na mwana ya mwasi a regretté nini a regretté nini tala niveau nzamba obeta yi ya sala ki mabe mingi menza makoma bete na bustalo seke bana bakomi ko bimana o ya jubilé ki lokola mwasi akomo futa ba semence milona les parents ont mangé les raisins verts les dents des enfants ont été agacés ba parents balie manga ngai wana iyekite la bana bien-aimé na côté na profondeur ya vie ya délivrance parce que ngana témoignage vie nyonso etungisa makasa délivrance na mona yango eza na formalité soko lekite obima te. Je te dis ma soeur, mon frère, maman nanga papa nanga muto akosa ote vie ya délivrance vie ya koyoka sonité yango bokene bikiza ko bele botona ka boti libanda bokuluka ke loko ne liyaya onga na mona ka yo mona yango te onga na mona ka yo mona yango te tika ngana kende biso akile to bota te ya pasien botere manarele musume na madame boboze na mutuka omona mona musimu sa yo na mbali na viens toi tu étais toujours comme ça mona musaki mi viens otala boda bana wa kimi moko to akimi moko biso tele migawa na biso mibale biso ka biso mibale muntu na kati ate na koza muntu abeta bakara kara loko na zomona te mais madame lokola muntu akoya kama yanga papa mama yanga sobo soki na ndako mona mai kiti ya ngonga na sali ninga bosale loko te loko ka nzambe muntu akopekisa yo losambo ayebi oyo mona kate yo zayete yo pekisa nga prière yo na mutu na poto otinela mbongo menga nazaka ngai ne nazawa yo pekisa nga losambo bino bobalisa na famille bino mo batu 4 biso ni tozawa na bakenda ka basonga soki na sakani o elekeli bandeko na nga pe usani o pekisa nga losambo ndeni o pekisa nga losambo papa na nga na musala malunga te mama na nga na musala malunga te na tangi classe miraculeusement okopekisa nga losambo kosilisa classe ya kozwa musala te okosilisa classe ya mayele belé basopi ba matricule wana je laisse-moi vous dire yana batu musupe matricule ate yana batu musupe matricule za ba affectation ti lelo abeti 20 ans 30 ans ezate papa comme kola bimaka chaque jour akenda ka ville asali musala ti esili ana matricule te c'est kaza affecté te comment ça yebana na ministère wana akende ka telemi na poko azuka bula ba papier atie na kata saki yo kanisa kenengezana ba programme te ba papier les ovzonga vie na nzela ba mama zandu wana aoteka teka kona nzela l'essentiel zonga tana sakomi alos opekisanga lo sambo okopekisanga lukelo nzambe tango ngana koli na vie nzamba ebisinga beke na bengi bino na sete na bengi bino likolo mais banana bota mitile lo na omona vie na ngana na se opekisanga lo sambo tango na bota bina vie nzamba bisimi biso ke no boa mitu kasi boa mikila te mais na vie na ngai ba feti bisengo na kenda aka ya batu ya ngai te opekisanga prière na fama ninga mwana tula mosabali mwana malaka bali mwana ndokuna bali mwana oya biso soko yaki c'est que basé misaki ye mukolo bibi hôpital batika yo c'est que basé misaki ye mukolo bibi hôpital. Ma soeur, je ne te parle pas pour te ridiculiser, je te parle pour le bas jamais situation fait souka vie mususu fait banda soki salaki na bato asime kosalama na ngai te nga naza moto na kolongola libota na biso soni soki bazwaki bato yaka tofa na ngai te boyango loba jamais yebisa voisin opekisanga losambo
problème sérieux ne bozo bona zoya awa na obondela. Ce frère, il apparaît comme un partenaire pour nous. Moto atina biloko nyoso bomono. Ba caméra oyo. Tout ce qui est au filmaka. L'état que je parle, il est gravement malade. Dans les États-Unis. Oui, il est gravement malade dans les États-Unis. On a prié ensemble, on va passer la coulana awa. Si tu as une révélation que la famille n'a tata na bango, mon toit ko régner na vie. Papa na bango le la mataka comme ko régner ba longola kai. Banda on a tiré l'eau. Ana ba yana musu na mboko baza ba major, mais sans major sans fonction. Ana gafé musu major asali na pété à major 19 ans fonction a dit. Et par la bango tanga na yo silisa na yo mais on régner na musala te. Nzamba sali ngolu ayebana na mundele moko les rabeti no télé sur mundele make ko idina babo pas matia kei na États-Unis comme fongwama alors que je parlais en train de faire un grand conteneur au public vous avez biloko na kati na bani o mata abishamé na famille wa mata kati nena olo babo il est hospitalisé. Mutu pe meza mukuse azoka pasi partout na scanner na radio na niveau États-Unis maladie ate. Mutu makolo te la terre otambola te na mbetu. Et ça voisin des mois moninga na hote. Moi je ne dors pas. Je rentre ici, je suis au salon. Nazo le la le pe na otika si une intercession. Somo. Batia limite, c'est que mon ko renyete. Lokola yaba no mata, il faut alongwa. Pour ça limite bataki bana bakoko. Kana mabemo ko balona kala, David alona yango et comme Tamara comme ko futa yango. Mwana bato moi si a vierge, balinga na ministre était lokola mwana roi. Parce que bana bakonzi bana bakonzi, mais muto olinga yana yemoko. Bona limite moko batela bino na vie, batela barrière et comment on réclamer bino. Place aux ali tomoka, beta maboko boya réclamation nyofo. Et koya na butu, et koya na moi. Oye bongo boya vie na yo. Nazoro ka yote ba réclamation nyofo. Ba réclamation nyofo na vie. Oye bongo matalikolo. Aïe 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 ngana kamwe. Soko so beta maboko te kamusangai. Ba réclamation, ba limite. Sonto yaka mama. Boya yango. Ba réclamation, ba limite. Ya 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 ya. Soko beta maboko te ngana okamwa. Soko tomoka te ngana okamwa. Ba réclamation, ba limite. Boya yango. Ba réclamation, ba limite. Na libana soko sakana prier. Okamusangai. Awa na libana soko sakana prier. Ngana okamwa. Ba réclamation, ba limite. Boya yango, boya boya. Na lobi boya réclamation. Na solo ba boya réclamation. Boya limite. Ono se saka na gotia. Boya yango. Ba réclamation nyonso. Ba limite boya. Beta maboko lokola moto zo kufa. Mona ke ndoko so bondela lelo suki lelo. Ba réclamation nyonso. Ba limite nyonso. Oyo wazo tiela yo. O koma na 50 ate. Ndengala boko progresser te. Boko évoluer te na vie. Ye kama mama. Ba réclamation nyonso. Limite nyonso. Ba tiela bino na famille. O koma 50 ate. O koma 60 ate. O koma 70 ate. O sokola kitoko. O sokola mwana mobali ya bien. O sokola mwana mwasi ya bien. Mais ba tiela yo ba limite. Ba bi jamais ko mata. Jamais ko lekango. Aïe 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 aïe. Ba réclamation nyonso. O sokola yango. O sokola yango. O sokola yango. Na somona yo te. Na lingo tomoka. Na lingo silika. Na linga limite fina yo. Na linga limite fina yo. Okotanga ba klaso kosilisa. Okozala elote. Po basi batia ba limite. Okotanga ba klaso kosilisa. Okozala na gloire te. Po basi batia ba limite. Okotanga ba klaso kosilisa. Okomata te. Po basi batia ba limite. Okotanga ba klaso kosilisa. Okobonga te. Po basi batia ba limite. Okotanga ba klaso kosilisa. Okokende liboso te. Po basi batia ba limite. Okoluka mosala. Okozwa mosala. Me okomata te. Po batia ba limite. Ata mosala osalaka. Bamisu basomela ngo mopango. Bamisu babalinga yango basi. Bamisu baorganize
te ya ba réclamation o famille si déclara o sokoya o bio no so teli boso na ngai so ko ya tuba papa na salaki na ngai jamais so ki ba maman na salaki na ngai jamais so ki ne ko na sima kisi na ngai jamais so ki boso na ngai na ngai jamais na boyi yango na so boya yango na fila ngai ya ne sukate na fila ngai e o lokate ay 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 na so ko moto mo so sakana so ko tali fili na yo o tali fili na yo o sa ko bonde la te so ko tali fili na yo o sa ko bonde la te wa mo mo bali kitoko mo so ku so ko mo bali panga o sa courage la vie mais ma ka so ta la te à cause de la réclamation à cause de la liée à cause de la blocage de famille mon sala wana ni sala wana bani na ko so na mambao o so na mabanda batina bana poto pour nini yote à cause de blocage de famille oh ya yango eta maboko lo ba jamais plus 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 jamais na lembi yango na sura tuna na mote na lembi yango na sura karote plus jamais plus jamais plus jamais plus jamais plus jamais fina yo sala yo fina yo sala libotate zoni papa sala kamade otaliye mo aliya kamanga osimela ka emberite omemela ki ya mungu ate ko accompagner les paroles wote on va nous malédiction ndoko bango basalaka osa innocent plus jamais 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 Jésus. Au nom de Jésus. Bon maman qui dit cette réclamation à moto. Bateau bazo zela yo échoué. Moto zo kata ba réclamation wana. À partir l'enyo ba la seka seka. Aïe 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 aïe. Maman mia. Fais toke bon maman. Tango beta mololo. Biloko nyonso ba réclamation lié ke ba kwando c'est quoi? Et ba no mata. Allez toke. Qui tu sais moto Isabé. Mololo na yo seku sali pamboli. Mololo ay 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 ay. Mololo na yo seku sali pamboli. Mololo na yo seku sali pamboli. Mololo na yo seku sali pamboli. Mololo na yo koleka foise. Seku sali pamboli. Yonga mama mama mama. Soto ya mama. Alléluia. Alléluia. Nazoka oti alléluia. Yesa voisin plus jamais. Les basala kama be ona ngasa la kata. Tuna voisin. Yo boya prière, tuna yo boya prière. Tuna yo eza vina yo tuna. No bana etoloba bien, nengo bana ko kola. Et c'est là qui vit au yoga aussi là tout là. C'est tout là voisin. O tout là ndengo bana ko kola, c'est là qui vit au yoga aussi là yango. Vit au yoga aussi là yango. Tino bana ko kola, vit au yoga aussi là yango. Frère, ndengo bana ko kola, vit au yoga aussi là yango. Et bon boya prière pourquoi? Bango ba koma ka ba délivrance, ba koma ka ba délivrance, lona ba te ya kasute. Bon on eza on te bino ke na kapela. Kapela zongo so bana vendredi, so ki samedi, boyoki na bia boke na kapela. Ba koma ka ba délivrance ba te ya musu ba te ya te ya. Matin ni ngana te na le mutu libu muzanza. Yo ngina te ya repentance banda du matin au soir. Na l'air mona mosa kitoko ba baliye, lelo asali 10 ans a botate. Ngana yebisa ye, yamba Yesu masia lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Soki mutu alingi Yesu te akoya na église. Si on est là, il y a une église, on a un bota, on a dit yamba Yesu. Il y a des circonstances où il y a un yamba Yesu. Aujourd'hui, c'est un yamba Yesu nani. Moi, moi aussi, je suis dans une église. Ceux qui ont fiancé pas, alors tu t'as moi aussi na bango. Il faut rendre un quota qui fiancé. Ceux qui ont fiancé pas.
alors tu faut tata mosi na bango faut mubule kota ki fiancé kota yesu ko yebisa nga so ka église ande ko bana nzambe yesu so yamba yesu on dirait to bani ko falsifier mater est-ce que ko yamba yesu de faut to yambisa yesu non on a pas ko yambisa yesu te alors je suis toi Bartimée en monaté en Oganga Jésus-Christ fils de David bakisala ngai aie pitié de moi Yesu abaluki selon les écritures de Dieu Bartimée Yesu so yamanga lokola mokozi pe mobigisi yabisa voisin ozoka mata a oke tchako na place abe pour nani poko misango baba yebise poko misango baba les gens les faisaient taire mais il criait encore davantage plus fort Jésus-Christ de la vie aie pitié de moi la Bible dit Jésus faisait quoi il s'arrêta appelez-le l'air yaki question ni yeso tunaki ah pour voyez bien côté question ni tunaki que veux-tu que je te fasse nasala na yo ni allez bonjour c'est la réponse à Bartimée Seigneur que je recouvre la vie aïe na lingala nkolo nasala ni namona assurément yesu atalibu amoni pe azalani siko yesu atunaki ye sosi oyebi yesu lokola mokonzi pe mobikisi na olongola bino ba discussion en cité soki musala nzama moni nguya délivrance ezate akomi ko critiquer partie à délivrance c'est pourquoi nazongisi bino na Bible yana makambo yo faut tout na mutu yesu lokola mokonzi na yaki lobi na tunia wana na zilo no baptême te dépendance yango wana bato basu baptême te to ko baptiser bango samedi et puis na suka to ko memela bango enseignement na préparer bango bilama peme pour c'est bon que beaucoup bato asika na ok na ville on sait pas la chemise on sommet les chemises à pembe on sait pas la t-shirt on sommet les t-shirts à pembe on sait pas la course on sommet la course à pembe pour la ça c'est une nouvelle quoi nouvelle vie mais oyo yina poko ya yangote yo yawa famille makambo esimba te nena zawa makambo etambola te ali to kena na mona makambo efongwa mate do yo yepo ngana lo makambo fongwa oye apure bana demo ya vie na yo longwa au nom de Jésus eloko yo yeli awa po demo longwa na vie ya moto et dépend de ayamba Yesu ou bien ayamba Yesu te le nom de Jésus est puissant et ko sala teka na nzota muntu ayambi Yesu et sala quand même na nzota ba brigand ah mama na ngai Clément na croix Yesu place moko na moyibi moso alobi yo za nzambe mibikisa moso alobi keba wana za nzambe kosakana na ye te Yesu atuna ete ke ozwa bate alobi ka lelo lokolo comprendre nanga na yo lelo na lola nzamba fongola vi na yo nzamba fongola vi na yo nazomona yo te nzamba fongola vi na yo omela masanga etali ngai te okwesaki na kopo lobi etali ngai te ngai nazoloba lokola Yesu okobonga ai namoni yo te nzamba lola nalobi okobonga ngai nayebisi yo ai nazomona te Clément bato bayaki awo lelo bato bayaki nalobi okobonga ngamu nazoloba ngo okobonga babengi yo moto milangwa ngai nabengi yo patron babengi yo ndumba ngai nabengi yo femme sage babengi yo moto osanga ntina ngai nabi ekochange na vie na yo ese bato nazosakola basali yawo soki otelemi likolo nzambe achange vie na yo akotisa yo na bisika akotisa yo te achange dimension na yo façon na yo komona makambo nzambe achange yango nazobongisa yo soki tata na yo alakelaki yo ngai lelo nalongoli yango soki famille balakela bango ngai lelo nalongoli yango soki bato balakela bango ngai lelo nalongoli yango kaka ndenge ozotelema ozotia nzambe ofrande kana ye makambo afi ezofongwama
ozofongama okobonga balinga te okobonga kaka ndenge ozotya libonza wana kaka ndenge ezofongola makambo na vie okobonga nalobi okobonga kaka ndenge ozotelema wana ozotya libonza na libanda nalobi okobonga soki tatano alakelaki yo nga nalongoli yango lelo soki bato balakelaki yo nga nalongoli yango nga na mosala nzambe na na double puissance likolo ya paya na yo okobonga na vie balinga te okobota okobonga bana bakokobla bana bakobonga kaka ndenge ozotya libonza na yo echange vie na yo kaka ndenge ozotya libonza echange vie na yo esi ozoyoka ngai nalobi nini okobonga na vie ata babengi yo moto ya milangwa etali ngai te nga nayebi na vie okosoma lupango okosoma mutuka okozala bien ata balobi oza moto akapela etali ngai te nga lelo lokola oyeawa seke yesu ayebi yo achange vie na yo achange mentalité na yo achange lolenge na yo amema o likolo achange dimension na yo ese moto yango ezali awa soki ezali yo loba yesu nakobonga beta mololo ndenge ozobonga beta mololo ndenge ozobonga haleluya lelo ozokoma moto lobi okokoma moto ya mituka lelo osomi moto gizi lobi okokoma moto ya baprado prado eza eloko te tobandaki makambo nzambe na makolo tobandaki kotambola bamoto tozalaki na bavelo tata abota ngai aivaya na kinshasa te tata abota ngai eloko malumba soma na vie ezali mobilex kasi lelo nawiti na bataxi nakene baraf 4 nakomi na prado kobanga moto wana eloko te yoza na eloko ndenge ozalaka wana essentiel ofongoma na vie kolenga eloko te moto akotika moninga na tia na moi aza te olingi nayebisa yo tunanga loba dadi nini tuna ngai loba dadi nini tuna ngai loba dadi rome nini tuna ngai tangelanga loba dadi rome nini nayebisi yo kobonga balinga te yo kobonga yo kozala bien bamata likolo bakita basalela yo makita etali bango baluka baplan etali bango bakende kosala bango bakampagne bakende kosala bakampagne intoxication etali bango oza esengo famille na bino zayo okobetela maboko nzambe apambola mama okobonga na vie bamata likolo bakita lelo babengi yo mulaso lelo babengi yo ndumba lelo babengi yo ilibota likambo te po oboti bana 6 na ndako na bino po oboti bana 4 epa na bino nazosakola mpo na bana na lelo moko okoma sénateur mosusu okoma ministre mosusu okoma commerçant totala na bango après 20 ans bakochange langage après 20 ans bakochange langage moto akotika moto na se na moi oyo aza te toya kotikanana okobonga loba na kobonga balinga te loba na kobonga beta to loba lelo eza lobi te lobi ezoya ya lelo te moto azonima kobonga beti mololo koleka voisin Alléluia. Yesa voisin nyonso ya likambo tama yebisa voisin oh na libana okiote na kasa okiote sima voisin nyonso ya likambo tama yebisa voisin akezwa libabe o makambo tata salaka Alléluia. Libabe ya tama to akutangi na basala nzambe te ai Sambalola libabe ya tama po akutaki na basala nzambe te abimina yana ya BBC virginité na ye po akutaka basala nzambe te mais kasi malamu na yo ye déjà avant oye église avant aïe malamu na yo ye église déjà avant oza protégé maloba na nga nazoloba oyo ekoma likolo na yo
mobali azobwakisa yo lelo après 3 ans soka tali yo manzanga ekita ye manzanga akoloba eloko nini esalaki ngai natika mwana mwasi oyo eloko nini kobanga te moto azoboya yo lelo yo tika somo na 3 ans aochange makanisi moko na koluka ozongela ye niveau na yo eza suya ye te loba loba yesu yebisa voisin nyonso kalibabe atama loba na voisin à cause de David. Alléluia. Je vous ai démontré que ma soeur yonso gasa na muntu bien autour état na été. Yesu balingi batela ye formol. Balingi batela Yesu formol. Moto ba choisir batela ye formol moi c'est ndumba. Yango mona ngani kama kabone église akameli masanga. Église a un système que les forts soutiennent qui? Les faibles. Ngali ki église on pas melate. Etamboli na yo bilatela lata. Aolata jipo na mukuse. Omona ngona nko tie tiki ana mususu te. Soko linga bongisa sombela yi. Sombela yi. Eba pebi loko batinda kabiso itaka libana mboka soke ye po ta libana mboka ba sepela futo la tayo ala tango mama mutole sele ko mona na boy yo sili sina kotonga te batinda ke yaki yo le batinda ka yo la ta ba contrôler ka yota ko taxer moninga tina dernier niveau te contrairement soko mondi le mal pa ya moninga approcher sungai soko kate kanga muloko même na carte église bible zo pekisa bisto pambela bato parce que bible lobi seul le Saint-Esprit qui convainc l'homme à abandonner les péchés. Ngana kote ya ka repentance likolo. Na babanga lisum. Mais na ko koma tina niveau tellement na ko ridiculiser so maman nanga papa nanga. Parce que papa ninga zalaka ta omona mabe ya ote ya kaka fo lobela bato en face. Ya ka so zo micro ba no lobela. Ya ko zo micro no lobela. Ya ko zo seul le Saint-Esprit molio mosanto ndi akoshima muntu akotika lisumu. Esa tokoloba amen. Nana linga simba vi na yo. Nana linga sakana na vi na yo. Mwana batake kufa libabe ya pamba. Ti amuno azuye akange moko musuna ndako abenga otikile biloko tete yelobi yawo. Ti abimi na ye. Virginité baby et pas ya mobali ya mopaya te. Virginité baby et pas ya nani? Ya nani? À cause de ma bé ya nani? Nzamba ko épargner yete parce que David a salaka mabe. David na basi nyonso yaki monse moninga mawayate. Parce que nzamba oleka zo bana na ye abimisa ko ndunga na balabala jamais. Nzamba frapper kana kata libota na ye. Ba ya ba bana baleki. Ba ya ba bana baleki. Ba ya na baleki. Et puis les désolé ko kota tuerie ekoti. Ti Absalom a luka lentement sûrement ti abomanani. Ti suka abominani. Abomi amnon. C'est-à-dire impudicité ekoti. Nzamba lié na 3 points. Balaba so lié mutu na carte lié nani? Lié nani? Hein, na jeu de carte nani na nselele baba ngoni. Hein? Donc allié ne loko pamba, c'est-à-dire il y a banako bimana basi ya batu. Mais nzamba koti si embouteillage na kata vie na ye. A troubler libota na ye. Bana bakomi ko bango na bango. Siko lero oya zi mwana moninga muntu asiliki ti yaya ke ko luka leki abomi. Parce que obebisi virginité leki na ngai. Lelo na kata famille, wazo pe kiso sambela. Mais na mutu mupaya muso akoti na famille na pas ko détruire famille. Bakindoke changer déjà ba niveau et le monde bakindoke to ke motolo na ngesa bakunda ba yebite bakindoke ne sila. Bakindoka motolo na ngesa bakunda ba yebite motolo na ngai le kote motolo na ngai. Motolo na ngesa bakunda allo bana ye motolo na ngai yango nda ko luka sila. Sila. Soko lobi bongo exemple simple mutu moko ke na selemba wazuki siambongo. Aye akoti na mutuka na matete aboki poussière na kati ya transport akoti akobi na ina liboso na première ya kiti na ye mutuka komi na virage ya sende beti tono batu 15 bakufi
bato bakufi wana kati wana baluba basawa babotama na kabe ya kamwanga bateke babotani na impuru bana kati wana bato bakongo basana babotami kuna bakotia basongololo bana kati wana batetela ne bafanya bi papa le mutaba tu biso tanga biso te batetela basana kati babotami na locha mutebe kitira ponde bovandi wana okotili na masasi ya watanga biso batetela te atanga biso batetela te ayebi lambere mende te bona yebi yeska za sula musala c'est bien qu'on peut s'en amen. Batuwana bakwei wana après une année mutu akina sia komi na mbongo. Mitolo batuwana so côté bakunango ya mona. Bakindoke changer niveau. To koma na occultisme, to koma na sorcellerie, to koma na ba démon, c'est-à-dire démoniaque et la sorcellerie et l'occultisme. Ya biloko misa to sangana. L'occultisme ya ndoka mindele. La sorcellerie ya bandoki bakindoki ya famille ya mabota ba démon ba batoyo ba benga bango ezui akoya talika mona mosi kitoko bona quartier talika kitoko nenga luli ka ebo tiesili aboki soya zuki talatala tie abimi wana atie litoi andimi na kitalatala esi la panzi kitalatala bwaki akobi mbala moko mobali ya boto okufa no bilengi boto mobimba o kasale musuke mobali ba uita poto ya te tata wana si lo pango na bino wa mukola koma koko wana yene sheri nayo o la mona tongo be bilama nyonso to e baby papa na comprendre te mikolo yo na comprendre te sur les démons akota kana vie à moto et qui parate la sorcellerie c'est beaucoup plus familial les démons c'est beaucoup plus les étrangers c'est que qui ndoka libanda et quand on a vie à monter la dimension lelo et qui part à retour dans l'utilité. C'est pourquoi lelo soit na vie de prière à motupamba. Yaya beauté anda kwa libala te. Montelonge ko tenga ma ko tanda kwa libala. D'ailleurs beauté te ko tanda kwa libala. Lelo soki o ato akitoko me ko tula. Parce que lelo a pas la société. Famille no ba ko tiko kimia mais ba démon bazali. Ba démon na famille donc démon na sorcier ba ko tika yo mais ba occultisme bazali. Ayaka bo moi garçon ba propre na quartier sala elote musale yate eloko yate omona kaika propre wana ne omona kanaka ba vie bana bato ave na oli yate 2000 francs vie kangami ayibi nyoso ayo ça c'est les occultistes c'est-à-dire akopesa même $5 à unions abunda bi petu na ngana kota petu na utangisa batolo petu na kutangisa batolo petit wana fotanga batolo 1 2 3 4 5 il faut utangisa ba A B C D petu na utanga abunda lele ka tangisho batolo pa mzoba batolo nini papa yo yebiti siko yo ngina lobani mikolo bazawa na banoloba makamunyoso kaka l'équipe lera oleka wana lera okende esila bimiko kena okende wana kena semence nyonso lobo betili paku poa okote libala moko gloire luka mwana oyate yazwa kide ba semence akena ngo atekeli ba député aketekela ngo ba ministre aketekela ngo ba commerçant akasokoli nzoto na mobile ame ba semence batala lelo po basala le musuba luwaga ba groupe sanguin ba yeba ke boza makila moko ici faut zuika vert omelika mayotiki bazuka vert na yowana bayi bazuka bakotisi na kata sachet bakangi bakena yango bake ko sala examen bakoyi bake mwana na za mwana yote ndenge moko pena ba occultiste lelo bakokota na vie na yo abimika akelera kei bosilani yo kei yake ake ko sokola kanzoto na yeki mobali azuba semence nso akenango yo ke mona passe ozili bako ke poto ozili bako bali ozili bako moko boy luka ozo luka déjà basi bateka bana wana déjà basi bateka bango bakenda déjà les akeye pa no gabi mona moso nga bota 12 na vie mais yemo ko ndenge yangi ko bota mingi te anga bota 4 mais azana 12 on ça va olingi abi okoteka bango 4 soki batu ba izui batu bazwa bi na obenga yo afandi nayi asala ke logote fine yango wana esansala bi makaka na mwana mwasi atikali kana sema swana timo ko mo batu mo ko luka mo yaka tosi batu mutako zo 3 ake atike 3 yaka tosi muto c'est ça le monde actuel c'est pourquoi bon moina yo batela ngoleka or parce que le monde est méchant
Même à ta posa moi nous autres comme mato tire matoi les bisa. Les bisa ya tchana c'est pardon tchana. Ya bisa voisin. Vous autres là nous kanga photo. Les bisa tchana vous tchana c'est. Voilà na mutema. C'est que le na kendete. Oh kendete. Mutango poso kendete la mutu mulai. Tala mutu mulai tsoka ti yango boy. Oko ti yango boy. Akopesa yango mwana na yo. Alléluia. Alléluia. Et puis na mutu mulai wana benda yo matoi yo mutu mutu ronda beno matoi ya beto bigogo. Odela mutu mulai. Amen. Alléluia. Nasuki si wana. Pone bisabisu le monde aimé méchant. Moi na moi c'est un baby. Dans la sémence. Na vie ko déclare la défaite c'était nzamba za na kwena yo. Na bi na vie ko déclare la défaite c'était nzamba za na kwena yo. Soko tie mutu na sena nuté ko déclare la défaite c'était. Le monde est méchant. Et puis dans le monde de délivrance, il faut se méfier de tout le monde. Hein? Monde de délivrance, il faut se méfier à la moutunios. Qu'on peut dire bonjour na moutunios sauté. Peut ça bonjour mais c'est que kolobaka oui na moutunios sauté. Parce que nous zawa to yebanité. Tout le monde a kaba nzoto mais na kata mitema to yebanité. Et puis qu'on limite à moutuna vite que ya ko bongate pour na mode de vie na yo anzambete. Yo anzambete. Nzamba ko zo un brigand tomboli pe pesi vie. Essentiel au comprendre que nzamba ko salo malamu vie na yo ko fongwama. Et c'est bon ko pesa amen. Telema likolo to sobondela. Telema lokolo soda, telema lokolo soda. Telema likolo ko soda. Moto nyoso na kata église. Na ngina bondela banda ko matera prier. Soki boza na courage. Ya mwana mwasi oye liboso soki bolo na courage te mais na yebi ça fait 3 jours wana face na ngato wana ranger asima eza mabota ndekei soko salele kei wana za deuxième fois pe de sous-vêtement mapsusu pe nzambo otalisa ngai okuti bampuku balie te na bampuku lelo ça fait 2 semaines naza juste 2 semaines à 14 jours. Eza vie na onde batoboli tozo bondela nzambe ozo bando bondela yana ndeko muswa na kati yao wande ko mwasi moteme zo déranger tellement nikolozo ko kate d'après ozo mena ba miliki ozo mona ke moi ezala comme pepe mais tika ko yebisa ozo kende lentement et sûrement au salavesi bien que bana na motema te mais zo kende te ko sima na moto simi ba nerf qui est comme là yo aux l'église ou à la côté droite aux autres déranger tellement la maladie du cœur na bengi na moto liboso te mais ce que que ça yo wana courage wana oye liboso bien na zongeli sija liboso ce qui moni que wana courage wana oye liboso ce que moni ko kokatela miso batu wana problème na yo na zongeli sija liboso nous se sont bloqués vie na yo et quoi ya tomoka na kobeta maboko lokola moto Tamar vina yeke kobeba cause ya mabe ya papa na ye réclamation baye ko réclamer jeune bato vierge à cause ya badefo ya David réclamation nyonso landa libota na yo oyo kolanda vi na yo ai nzambe nakanisa kokotomoka na kombo na Yesu
Kimia, s'il vous plaît. Alléluia. Et mon thème est banda avant-hier. Nazo mela bakisi changement zate nazo changer bakisi changement zate lobi banda na yekinga binga pona simba pasteur mais banda ba ya ba protocole ba la netan za kité lelo na moni era bimili banda esprit moko tele msinga na yambi papa no kimba mo motema place na fanda ke beti kimia na ndenge professeur Alléluia. Nakasa robeta mololo wa makasi elekeli mwana. Mololo wa makasi. Yesu. D'après il y a comme on a qu'il faut simba pasteur kaka. Il faut simba ka pasteur parce que mon thème. Nazo mona lela la kikuna na kwe on dirait zo luka. On les capé wapi sécurité à Teboy. Ce qui n'a pas mis déjà le combat reproche qui va lobby va toi l'attaquer dans nzoto basali bango ba reproche toza na difficulté ko ba kel tika mutu nyonso to na difficulté bango ba sala musala na bango bolimisa bango mais ça pena mutu mususu besoin ezaka simba ka ilamba pasteur pour moi sur abika ki asimba ka oh bataka makila simba ka nani ila Yesu tika moto na moto na foi na ye a manifester foi na ye. Yo censé bien que vous battez la molimo pasteur mais il va que mon battre la pasteur qu'on les ensemble et à mon tout na boy musala la sécurité des ali penza 5 sur 5 mais les batoiso yawa elle mutu musa bifuna simba eka parce que bon tout yo na sina lembi na yango maman Nancy vous a tout droit na intercession na chambre haute lobby. Surtout si vous belé awa les roleka faut na clôture prier la tana na kakibatu. Amen. Ngai lobby e papa a bande koleka na couloir oyo ya loboko yo akanga ke na lokolo akanga papa na lokolo oyo wana ya ye à droite akanga ke so papa ozo ba lisusu na kanga kiyo pe ya makasi ngala le na ngana kondima na ngake so na kangio malade ndenge AVC benge babwakela ngai ekende po déjà na koma koboka ba symptômes loboko oyo natana ochabo ezo kangama ya omoni nakanga ko na lokolo oyo soko ye balisu bien lobby eza première fois na nga nyata makolo awa chaque fois boganza milulo na linga na yame na koka koya te mais cette fois-ci na lobaki na koya yango mon pelo bina yati. Alléluia. Lelo kangi ngai oyoki ndeni. Na kanga ki olobi na okipe kimiamba moko na loboko efongwa makili. Na kokota na douche na butu na sukola na chabo na okipe mouvement na ngai ba. Mololo ngo lemba boye. Jésus. Ukanga na lokoloni. Lokoloni ukanga kingai. Kanga su lokolo kanga ki. Na liboko ka uzo kapasi. Zana sima na ye. Oza na sima na ye. Kana likolo kanga ki wana. Gerizo na oya yango ka nongo siminga wana. Na simba yote. Ka nongo zana foi o siminga. Ngana obondela. Mama o simba kingai wapi? Ah. Bobo ngani na sete boza peme na bango. Nzama ko transmettre puissance moko ko sima bango ba ko kamene ko sima ngai te ndenge bazawana nazo bondela na kombo na Yesu kaka nebo kanyinga wana gloire nzambe bando kote na bino gloire nzambe bando kote na bino gloire nzambe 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 kote na yo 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 ekote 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 na yo malade chikamino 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 malade chikamino
motema chikayo avese chikayo ndenge so déclaré motema chikayo olalina se avese chikayo avese chikayo avese chikayo avese chikayo avese chikayo nobokola nzambe ezali likolo na yo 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 reçois la gloire de Dieu reçois la grâce de Dieu reçois la grâce de Dieu recevez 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 Evima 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 j'adore dans la journée de la vie j'adore dans la journée de Simayo j'adore dans la journée de Simayo j'adore par le nom puissant de Jésus de Nazareth par le nom puissant de Jésus de Nazareth j'adore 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 mais vous allez citer reçois la grâce de Dieu que la mère de Dieu reçois la grâce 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 de Dieu recevez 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 la grâce de Dieu la kombo na Yesu la kombo na Yesu la kombo na Yesu recevez la grâce de Dieu touche maintenant dans le nom de Jésus recevez sors la maladie c'est cet esprit de maladie au nom puissant de Jésus recevez la grâce de Dieu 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 je déclare la guérison. Oyo se bayiba ki basali musala punda. Nzamba restituer bino vie na bino. Oyo nyonso yaki lokola maladie AVC elinge banda na kana pasi esali musala punda. Nzamba restituer vie na yo. Soko zondi mabetela Yesu Masiya mololo parce que Yesu Masiya azaka pa na kombo na Yesu. Bandeko nyonso misatu oyo baleki awa lobi rendez-vous na chambre haute na 9h nakopesa bino ndenge ba principe ya kotambola na vie yango kolongisa yo malade kosala eloko te kobika nyonso yango wana esozondimaki bandeko wana bazwi guérison nana azondima yango bete Yesu Masiya mololo betela Yesu Masiya mololo bien aimé soki na bandi koloba awa soki na bandi baloba kosakola nga nalingaki tobana na koteya kosakola ya nsima soki na banda kosakola awa toya kolala ninga tobana koteya sakola. Moi je préfère prêcher la bonne nouvelle na tei moto ayoki to bondeli na nsima na comment pesa message on a un message koya toi na 14 jours to longolika micro mibale to tika na combien 12 ebele samedi to bando bondela pokwa te samedi to na midi miracle samedi to kana midi miracle ko bandaka 11h 12h20 sili yebisa voisin samedi eza midi miracle yebisa voisin loba komo nango samedi vanda na se panier ekomela yo samedi ko pona propre koyate solongo zo akiti ozume to pia monto kitite mosala wana ya ko vandela ngo na se samedi to na midi miracle ko pandaka 11h 12h20 to silis wana chaque samedi pourquoi eloko ezate dimanche peut to changer programme te ka des cultes na biso normal 6h30 à 9h30 puis 9h30 à 12h dimanche des cultes normal et bon to zongi lundi to matiri sur ko la ngomba alléluia yebisa voisin ko bo se renter jeûne et prière pe ozala yebisa voisin jeûne et prière ko zala si ma motema voisin e motema beti mbala mo ko wana o jeûne te
yaya makama ba délivrance au jeune a témoin. Alléluia. Alléluia. Alors tellement tout ça la prière à souka. Ce qui tout ça les prières à souka sili. Aux 500 francs ya offrande projet au ekotia. Ce qui tout ça les prières à souka et sili. Aux 500 francs offrande projet au ekotia. Na bombi yango po ezala offrande yo za ko sceller prière na yo. Amen. Alléluia. Alléluia. Merci. Allez tellement. Prière à souka medio ezali moto ensemble. Moto nzambe ekita na vie na yo pour délivrer vie na yo. Tolobi amen. Moto nzambe ekita. Allez tokei na suka nango ye na offrande projet. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Olobi mabe makasi poza ya kofanda. Eko simba te soko vandi se ko lekisi tango. Kolobelo kote yo kabisto bonde la bongo ke pesa sango na ndako. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Prière ya lelo aussi la te. Prière ya lelo aussi la te. Soki moto nzambe kitite. Soki moto nzambe kitite. Loba maloba nyoso ngana olo.